Soki na koloba papa sango amayele makasi apose question, alobi soutien na yo nini ya bandeko na yo bobeta na bango? Alobi soutien affaire te. Mais omona déjà ke na motu ya motu, Ferre Gola aza bête noire. Bon, ba excuse nga, bête noire te, mais c'est comme s'il y a un problème na Ferre. Bani mama tolalaki na Ferre, c'est comme si wana ce sont des bouffons. Omonaka vaut à rien, azalaki na politique. So omoni motu azalaki politologue, aye na musique, mais ya terre à terre, seke azalaki mayele te déjà na classe. Seke azalaki mayele te. Omona Trésor Kongola na musique, ana politique, mais esimba. Bato bazocritiquer, eza no kaka motema pasi, eswaka te. Obi ntongo bato baofanda, baloba monotonie, monotonie. Soki babengi oza artiste ya monotonie, il faut tosala différence ya biloko mibale. Voilà. Style na monotonie eza deux choses différentes. Voilà. Kofi azalaka na tchatcho, ezalaka deux temps. Sikoyo nayebi, sikoyo nayebi mama oke na bambino, osanti ke ezaka à peu près, mais omona azobouge yango. Aolinga te bambino ebala na désespoir, aolinga te nzembo na ye ya ayembelaka mama Lia ebala na ye mosusu na nzembo ayembelaki première dame na biso ya Congo. Par exemple, cette erreur. Oh. Oui. Ah, tika. Première erreur eza monotonie. Ah bon. Deuxième erreur eza plagiat. Quatrième erreur eza kozanga koyeba koyemba. Cinquième erreur eza ke manque ya créativité eza te. Septième erreur eza ke bafanatique batie maboko na motu, eloko ya malonga na kati eza récupéré kutu na bavocal asa na quartier ata ayembi yango. Manque ya créativité eya na bavocal nini yango oyo te. Ferre asala ya danger na Maison Mère. Ferre akozwa mpe vita imana na kilelo, aremix yango lisusu, asala yango banzembo lokola baAugustine Ngali to bandaka bavocal. Ferre asala ye so mona abeta yango lisusu na baalbum. Mpona kolobaka artiste aza source intarissable, akawaka lokola na prison, mais balingi babotola ebonga ya Ferre Gola, bafalsifie histoire mpo na faveur na ye, mais na défaveur ya Ferre Gola. Biso to toyebi dernier fils ezalaki we, ezalaki Ferre, mais na preuve ya maturité, ntango président abimi prison, alobi nini? Aza ndeki na biso, atikeli ye asala, azala dernier fils. À part wana, Bercy azofinga Ferre lenda na boloko, Ferre aza na prison, ye azwaki ye te. Yango ngai napozaka question: bazwi par ignorance to par complexe to po afinga Ferre? Mon amour, yango ya masuwa. Taleve rose ekitisaka ngai. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Hein. Donc voilà, comme vous le savez, nous allons mettre depuis la ville de Kinshasa, nous avons mon scooter. Tu sais, que tu es mosala, mosala, ememi biso ti awa na Kinshasa, tosolola yango e tokosololaka ndenge ezalaka, tokozala mwa moke na actualité. Et puis boyebi bien ke na baémission nyonso to elekaka na Global Télévision Moscou, Ferre Gola azalaka na exclusivité ya kosakana ti na ozala nga moko te. Déjà nana invité moko surprise, Gouve le Gaulois. Il fait déjà son entrée donc na plateau na biso. Tokota, tosolola. Gouve le Gaulois, kaka ndenge ezala, aolata aolata micro na ye. Donc voilà, tokosolola lelo. Ayeli biso bambodi. Je crois eza première fois tovanda na plateau vraiment tosolola lokola lelo. Vraiment ecoïncidaki tolata bapembe pembe, ezolakisa vraiment ke mitema ya vraiment pembe quoi, nayebi te. Merci. Avant tobanda, tokopesa d'abord un grand merci na bandeko nyonso to bazosoutenir biso, et surtout wana namonaka mbala moko Ladi Mfumu. Hein, donc mokonzi ya Lost, ngai nabengaka ye Mfumu, komona eyaka Mfumu, et puis aza Mfumu. Ya Lost, ba big salam koto ozali na famille mobimba na mama na biso Arlette, mama sociale. Topesi yo mpe bambote ebele, sans oublier na ke lisusu na ngambo ya côté ya Suisse kuna, namoni Janisi Tachonga Mputo Banga Muturi, le gourou du temple. Napesi yo basalam ebele. Namoni 5 étoiles Kovo Mambweni, boss ya mama na biso Florence Lubaki, mama sociale. Bafeti yango oyo mama, hein, topesi yo kaka babonne fête, hein, kaka ndenge ezalaka. Et sans oublier Aimé Makabi Scofield, mon ami. Côté bagaulois oyo bazalaka na biso, boza tellement ebele oyo bokotaka na balive na biso. Nakomonopolise vraiment parole na ngai te. Naza na invité na ngai déjà, napesi ye bonjour, ndeko Gouve le Gaulois. Bonjour Zeki, Trésor Global Moscou ya kati. Napesi talaka babone ya o palette oyo eza lokola neti tokosalaki nzonzi. Okishinga. Okishinga o palette, tozalaki nzonzi donc ya palais. Donc napesi babone déjà ya Trésor Global Moscou, napesi bango bambote ebele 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 bakotala biso. Napesi surtout bambote na ngai, nakobosana te Ladi Fumu en direct ya Alost, motema mama Arlette. Napesi bambote, napesi mbote na Bosco Boma Mbweni 5 étoiles, motema mama Florence Baki na Genève. Nakobosanaka te Jani Sita Tsonga Putu le gourou du temple ya temple. Napesi mbote na Yani Kainga Nkale akotalanga. Nakobosanaka te Arma Sampeli Koko Elege akotalaka kuvilekola vie nanga Rene Soka. Napesi yo mbote, mon vieux Bienvenu Nzonza sama. Napesi ye mbote mapasi, napesi ye mbote akotala ngai. Nakobosanaka te DG Lespolo ya Pichu Botoko. Nakobosanaka te ya Edu Mozamba touchable, mama Fanta Fofana, mama présidente ya tous les Gaulois et Gauloises na bagladiateur. Napesi yo mbote okotala ngai, bajoyeux Noël, babonne année na yo. Napesi Bernice Mbongo akotala ngai, Sabrina Pindi na yo akotala ngai. Nakobosanaka te mama Odette, ma ministre. Napesi ye mbote akotala ngai na Défense balobomboka yo. En tout cas, merci beaucoup. Donc, mesdames et messieurs, donc voilà, lelo tozui Gouve le Gaulois, tosoane moi moke. Mais Gouve le Gaulois, ben, impression non d'abord, je crois que première fois vraiment to vanda na plateau, to solo là na global. Toujours na biso ba live, même soit à pied levé. Impression non d'abord eza nini oya ko communiquer na chaîne ya ba Gaulois, na chaîne oyo elobelaka vraiment Ferre Gola très positif. C'est toujours un plaisir ya kozala bato baza même famille na biso, même philosophie, même idée, même combat oyo tokobunda na front. Po nazolobela omo basoda ya zamba baza, bapolicier baza na baroulage na bascout balisco baoyo bafandi bamila vraiment ya front. Ezalaka déjà plaisir ya koya kobeta pembe, kosolola lavage ya sec na pale. Nga mpo nanga plaisir totalaka global na mosika na mboka ya malili, mboka ya Vladimir Poutine, kote Satan nde yali yaka pale. Donc mpo na ngai plaisir eza ya solola, ya kozala en contact na bato tout oyo basabona na Global Télévision et surtout bagaulois, bagauloise na bamélomane ya bonne musique. Eza toujours plaisir, surtout ke ozala ensemble, plaisir osakana te. Esengo, esengo osakana te. Esengo ya kosakana te, hein? Donc Gouve le Gaulois, déjà Gouve le Gaulois, nayebi te communication nini okozala nango actuellement na côté ya Ferre Gola, ba info nini oyo oza nango, parce ngai nayebi ke yo oza motu mpe ya Tiabwala ya kati, oyebi mwa makambo ebele. Nayebi te côté Ferre actuellement, côté ba événement, côté bainfo nyonso to etali artiste, soki oza nango okoki opesa nano. D'abord tobanda nano na Ferre et puis tokoya côté actualité, tozwa mpe baimpression nao, baréaction nao par rapport à nyonso to ebimi sur la toile. En fait, déjà répétition, toujours répéter police eza déjà quelque part barépétition eza nango te. Bato bazoya, eza kaka ya kati. Deuxièmement, programme eza kaka moko, rendez-vous 2023 nde basurprise ezali ya ebele oyo bazozela. Dynastie volume 2, epadre azali déjà na côté balambaka biloko po molambi ayebaka jour nini biloko ekobela po dynastie to mpe misiki ya Ferre ezalaka lokwa 20 kumela ezokóma makasi. Eloko ya motu ezali merci ndenge bokosomba. Lepadre asengaki merci biso tosalaki na ye, ozalaki na biso na palais abi merci, merci. Eloko nakoki kocommuniquer na bagaulois, eloko eleki merci eza te. Bopesi Ferre eloko moko Kongo nano azwa te. Eloko oyo Ferre azwi, Kongo nano azwa te. Kote yo moko oza osomba Ferre, esepela. Kote vraiment ofandi osomba Ferre, esepela. Déjà ntango obeta bale, exemple eka ya bale, po omérite coupe, omérite trophée ya meilleur joueur, ebandaka fo ozala omérite Ballon d'Or, ebandaka na meilleur joueur européen, apo okei ozwa Ballon d'Or. Komona kopesa biso the best mélodie. Bato fallait basosola. Ezalaki pa ya monene oyo déjà Le Padre asalaki, et surtout que eza grâce na bino Bagaulois, détermination na bino nde esali ke tomérite eloko oyo tomérite. Le 14 février, à partir ya ba le 16, le 17, le 18, tozala yango dévoilé. Yo oyebi na nga, nayebi nanga. Nga nano totala bango bo bayebi ke yo oyebi, nga nayebi. Mais na Bango nde bato bayebi te yango. Mpona koloba Bagaulois na Bagauloise, communication mosusu nakoki kosala lobi, ezali dimanche, eza le 25 décembre. Nga, mpo na ngai, toyebi ke Ferre alobaka, azaka, Ferre aza imitateur ya Jésus de l'Alliance, Jésus de Nazareth. Ferre azali Jésus de nuance. Jésus oyo akufaki na ekuluzu azali Jésus de Nazareth. Sikoyo abotama lobi. Eloko oyo bokozongisela Ferre to bokozongisela Nkolo Yesu ezali losambo. Olo akende prière, sambela, tika vie na yo na maboko ya Nzambe, tika vie ya musique ya Ferre na maboko ya Nzambe, tika Kongo na maboko ya Nzambe. Kolinga kozala meka te, to mpe kolinga tokende mpo bona kozonga oyo nake nasali eloko, namoni eloko moko oyo fale banamona, donc nabebisi journée na ngai. Luka journée no ezala bien, kende kosambela, kosala bien, kosangana te. Tous les Gaulois, Gaulois, focus na kosomba dynastie. Tozongaki deuxième na troisième, topusa lisusu, tokende premier, kosala bien, kosangana te. Bozala toujours focus na bapage officielle ya artiste, Facebook, Instagram, Twitter. Eza bakote oyo soki nouvelle ya bien ezali, bokozwa communication to bokozala communiquer directement oyo boyebi ke ezala information réelle et vraie. En tout cas, wana communication ya Gouve le Gaulois. Mais avant tokende lisusu, kaka ndenge ezalaka, namoni okomaki côté ya best mélodie wana, ya eu des gens mpe bameki ocritiquer mérite wana bapesi Ferre. Soki faut bacritiquer mpe album ya nani, ya Michael Jackson na Thriller, soki faut bacritiquer mpe album ya mama Adele, soki faut bacritiquer mpe baDavido na baWizkid oyo bazwa babest mélodie. D'ailleurs, faut expliquer bato pourquoi bapesaka artiste best mélodie. Maniola yango bien, papa. Bapesaka artiste nyonso kaka te de best mélodie. Eza na baartiste ebele mpe oyo Sony to mpe baWarner to baUniversal, baproduction, bapesa bango babest mélodie te. Mpona kopesa yo best mélodie, il faut se démarquer na musique oyo omemeli maison ezoproduire yo. Il faut se démarquer na musique oyo omemeli mokili. Opesi mokili couleur ya musique son nini? Bayokeli oyo apportele bato, est ce que bayokeli kaka na kiplagiat to na kimonotonie? Mais Le Padre na dimension omoni eza divertissement ya couleur ya musique. En fait, artiste aza ouvert na bason ya mokili, mais alobi na kotrape yango, amemi propre style, po trap eza dérive ya R&B na hip hop américain. Yango esala trap, babiki wana babengaka trap. Mais frère, azuka odemba atrape yango, azwi musique tu ya mokili, atiango na coffret moko, mais atrape yango, apesi mokili oyo nanu bayoka te. Apesi bango musique bio ya Bacongolais, amélange na musique ya Baaméricain na ya Baeuropéenne, asangisi yango na kati ya coffret moko, atrape musique. Donc en fait, Le Padre a révolutionné musique congolaise to mpe musique africaine. Déjà ntango bayoki, bacomprendre ke oh, toproduit bato, mais musique oyo bato bayaka yango ezalaka R&B, ezalaka hip hop, ezalaka trap, mais ye na musique nanu ya ekolo na bango mpe apesi biso su performance ya musique ya monde. Azomérite topesa ye the best mélodie. Ezali babi mélodie, ntango bato bazokoka mélodie, il faut bacomprendre que l'ensemble ya musique nde yango Ferre abe omérite the best mélodie. Donc ntango bato bazocritique, eza no kaka motema pasi eswaka te. Obi ntango bato baofanda, baloba monotonie, monotonie. Soki babengi oza artiste ya monotonie, il faut tosala différence ya biloko mibale. Style na monotonie eza deux choses différentes. Kofi azalaka na tchatcho, ezalaka deux temps. Sikoyo nayebi, sikoyo nayebi mama oke na bambino, osanti ke ezaka à peu près, mais omona azobouge yango. Aolinga te bambino ebala na désespoir, aolinga te nzembo na ye ya ayembelaka mama Alia ebala na laye mosusu na nzembo ayembelaki première dame na biso ya Congo Brazzaville. Mais agarde kaka deux temps na ye wana. Wana style, mais likoloba te lokola Kofi ayembaki désespoir, banzembo na ye nyonso te ozalaka na style ya désespoir. Wana ekomi monotonie. Oyo ozongela eloko kaka oyo osopesa bato. Ka ndenge oza wana, lokola oza kote wana, mais quand même oyoki mpe baalbum ya baartiste oyo basili kobwaka sika awa. Par exemple, entre autres, tokotanga par exemple Fally Ipupa na album na oti kopesa biso Formule 7. Eza sept erreur. Oh. Oui. Ah, tika. Première erreur eza monotonie. Ah bon? Deuxième erreur eza plagiat. Quatrième erreur eza kozanga koyeba koyemba. Cinquième erreur eza ke manque ya créativité eza te. Septième erreur eza ke bafanatique batie maboko na motu, eloko ya malonga na kati eza te. Oh, tika. Je te jure, album déjà mpo monaka mpe décolle, eza. Expliquez biso non d'abord par rapport ya Oyo nini yango yo yoki na kati album wana eza similaire to mpe ekokani na nzembo na ye moko boye ya kala? Yana banzembo ebele, moto arécupéré kutu na bavocal asala na quartier ata ayembi yango, manque ya créativité. Eya na bavocal nini yango oyo te Ferre asala ya danger na Maison Mère. Ferre akozwa mpe vita imana na kilelo, aremix yango lisusu, asala yango banzembo lokola baAugustine Ngali to bandaka bavocal Ferre asala ye so mona abeta yango lisusu na baalbum. Mpona kolobaka, artiste aza source intarissable, akawaka te, atravaillaka. Donc aza vraiment appelé, élu de Dieu ya musique. Donc Ferre aza chanteur, donc Nzambe atindi na Congo mpo na musique, mais l'autre aza danseur, aforgea. Soki na koforger, forgea bien te. Akoma forgeron mpe te. Akoma mpe forgeron te. Likolo pressé, motema moto moto, complexe d'infériorité. Mais est ce que mpona yo, ndenge omonaka, nani alandaka nani? Te, maintenant tolandaka Ferre makasi. Mpo so olobi ke balandaka, oza guide ya musique congolaise, opesa Congo eloko moko oyo bamusicien congolais balanda, omonaka eza te. Po déjà kitisela ya mata eza ya Wenge, ana danse ya malongo ya binaka te. Soko Ferre apesa homme acoustique na ye moko, abeta yango ya autotune. Ferre attrape musique, ye pa attrape. Ntango Ferre abeti Pyromane, embria ye. Ferre akoki kozwela biso José na bapanike, azala nanga kozwa ata babarabara kana, bakoki kozwela biso mwana oyo azalaka na Cameroun, kominaka na fille oyo bayimbi mabe. Charlotte Dipanda. Tani bayimbi mabe. Mais Charlotte ayembaka même bien. Charlotte ayembaka mwa bien, mais ndenge Ferre ayimbi na José, José aleki Charlotte na koyemba. Ah bon? Poso Charlotte ayembaka danger. To babengi yo mpa moto ayebi koyemba te, yo sala excellence. Mais pourquoi mpo okoti kaka na kimonotonie na plagiat na koyeba koyemba te? Waye c'est que yo mpo oyebi koyemba te. Bacharlotte ba bato bautilisaka baautotune. Kolanda bamusique babetaka te, musique urbaine eza musique ya balabala, musique moko boye eza nango facile à jouer. Mpo ozomona Gaz Mawete nde abetaka musique urbaine te, mais c'est un faux chanteur. Ya loko neti nani, Robino nde abetaka musique urbaine, c'est un faux chanteur. Un vrai chanteur déjà, musique congolaise, guitare, mélodie, voix pour défendre musique congolaise. Soki oyebisanga moto otangeli nga, tobimisa cette erreur na ye, akodéfendre musique congolaise sur quelle base ya talent? Akodéfendre musique congolaise sur quelle base ya voix? Aza nango créativité kutu bosana yango. Monaka batindaka na ti lokole ya boya Tchatcho, mpo bayebaka muna bango akobeta Tchatcho. Babosanaka Tchatcho, moto akocréer yango na 1967, mais Kofi aperfectionna Tchatcho, apesa Tchatcho ligne, apesa sa Tchatcho sens, donc apesa yango vraiment souffle de vie. C'est Kofi Olomide. Mais tellement yalingaka toujours kobundisa vie na biso, mpona yalingaka kobotela ebonga te, yalingaka koremplace vie na biso kwa te. Akosanaka parcours ya Kofi. Oyo Kofi akobimisa wana, yo kobimisa Kofi te. Ebana Kofi abimisa, yo kobimisa bango te, mpo bangaka déjà batala. Oui, donc Ferre alandaka ye te. Ferre akolanda ye sur quelle base? Atala, Ferre akokopie danser tosola logique, bato baotala biso. Ferre akokopie danser? Jamais. Ferre, c'est un chanteur. Ferre ataka baCarly Tolasa, Ferre ataka bato yoka bamama Céline Dion. Tala, Ferre abule Céline Dion, bayemba na ye. Ferre abulaka baWhitney. Papa, totika baje ko, totika baje. Donc Ferre akolanda moto oyo déjà côté créativité eza moins, aza moindre par rapport à Ferre. En plus bango batala Ferre na TV, Ferre apesa bango goût ya kobanda kosala musique. Autant Ferre azobeta na Wenge Musique ya 4 fois 4, bon chic, bon genre, bango baobetela Ferre maboko. Ferre ake na Maison Mère, chef d'orchestre. Soki yo oza na talent, oyaka mpe kosala test na orchestre ya baFerre. Oyo Ferre azala cofondateur na Wenge Musique Maison Mère, bazwa te, bakata yo. En tout cas, merci beaucoup tous en direct, hein, donc sur Global Télévision Moscou, pour comprendre moi moi toi libanda nzila, tout ça la moi élément mon corps rapidement na Gouve Gola. S'il faut revenir un peu côté Best Mélodie, déjà na kosenga na ndeko Gouve, message ni okopesa na ba détracteur oyo bavandi mpona kocritiquer trophée wana to mpe mérite wana? Rapidement neti baweti wana, ce sont des bouffons. Omonaka evo rien, azalaki na politique. So omoni moto azalaki politologue, aye na musique, mais ya terre à terre, seke azalaki mayele te déjà na classe, seke azalaki mayele te. Omona Trésor Kongola na musique, ana politique, mais esimba mpo aza intelligent. Mais Weti, so otali, ocomprendre que vrai. Est ce que Weti, ces gars là, hérésie? Est ce que aza vraiment politologue to aza ne kaka bato balokota na nzela? Bazala bato bazalaka na basa banzete. Ntango UDPS azwaka bato basa banzete na kati ya UDPS, bato mayele bazali, mais elingi koloba mpe teke bamoindre bazangaki. Soki bato lokola baweti baza bazoba. A moto moko bomonaka aleki na bande de l'école te, même éducation ya ndako bwazwi te. Mais kofinga quand même zoba te. Te, ntango moto akomi eza quand même gros. Namoni afingi Pamela Shekola, afingi ma Pamela Shekola aza elongi mabe. So bazwi elongi ya Pamela Shekola, bazwi na elongi ya Weti, tala yango bien, omonaka Weti aza mabe, mwa mobali moza vilain. Omonaka Pamela Shekola aza belle. Mwasi nini ngo ya kitoko olingaki elinga Weti? Moto aza na zolo lokwa liboso ya kalibasi, nakolinga ye te. Tosola, nga naofinga te, nga alobaka. Kofinga te. Eza pembe. Kofinga te, elongi lokwa kalibasi wana. Nga nafingaka te, nga alobaka vérité. En fait, so omoni moto akomi da kodekone, okobi akoma abandi kodekone mwa mingi na kombo afere, atanga ama fere. Est ce que eza te kaka ke non, il faut leka na internet mpo odénigrer Ferre Gola, mpo yebana, mpo batya oka? Plus faible ya balotre ezala fo finga Ferre. Mpo babenda yo. Babenda yo kuna, ezala finga, ozwi salaire. Ah bon? Ah bon. Moi tanda abwaki bango liboke ya mbika. Tala biso nde Ferre abwaka biso avec honneur mpe avec considération. Musique bima esili, elamba mwindo, mula ya bolingo elati gouve bolwa. Oke na nzembo abwaka Trésor, Trésor osatike considération. Voilà. Mais bino basangisi bino na liboke ya mbika. Donc mpona lobake bato babibwaka bango kaka mpo bafingelako baFerre. Donc kuna ezalaka finga Ferre, ozwi salaire. Donc omona motu moko boye, yo mo oza no mabe, mais ofinga moto wana poto aleki yo na kitoko, mpe aleki nde mosusu bandeko no ya basi na kitoko. Mpe so omoni mwana mobali akomi kofinga mwana mwasi, seke déjà éducation akata na ndako na bango. Pone toyoka na internet boye, tekam artiste na yo na baargument oyo ezala solide. Ngai nalobaka eloko moko: Ferre argumenta biso na musique oyo abeta to mpe na musique oyo asalaka. Apesa biso bamatière. Nanga te na kofanda nano ya kofinga artiste, non. Ngai nakolobaka oyebi koyemba te, nakolobaka talent nango ezali danse, nakolobaka Ferre Gola aleki yo na créativité, mpe Ferre Gola aza appelé na musique. Yo ozalaki appelé na kobina, même na kibinda oyemba te, kobina. Eza baargument oyo eza yango toya kodéfendre Ferre Gola. Mpe to toya koloba makambo ya Ferre Gola, toloba yango avec bapreuve à l'appui. Ntange nanga na génération ya Ferre, musicien ya rumba typiquaire abimi, abeti musique lyrique symphonique, musique opéra classique ya 17e na 18e. Ferre arévolutionné yango, apesi yango na kilelo. Regarde moi, nzembo wana, congolais to artiste congolais moko na kilelo abeta yango aza te. Un, faut ozala na pema. Deux, faut oyeba technique ya chant. Quatre, il faut ozala grand chanteur. Cinq, nanga okomela nzembo mabongo ya pasi oyo oyemba. Même ata Gims bakumisaki nayemba musique opéra complete, nde Ferre asala yango complet, babeta na orchestre symphonique na poto. Donc Ferre Gola azali professeur ya ina par correspondance. Donc bana batangaka Ferre sans Ferre apesa bango cours, bamona ye. Mais na musique ya Ferre okozala nourri. Ferre Gola aza professeur. Ntango tomona baconcert ya Ferre na Côte d'Ivoire, omonaka Ferre azodéfendre thèse ya musique congolaise. Omonaka ndenge niveau azoyembela bato, bafandi calme, bato bana mposa bayoka nde Ferre oyemba. Eloko aso misa azobeta, boyebi ke quelque chose eza. Donc baFerre Gola baza lelo, omonaka musique nyonso ya Congo, nabi musique nyonso ya Congo kobanda na 1960 ntinaki Ferre ye moko bapesango Ferre. So omoni vieux lokwa Kantani Boma oyo ayemba na OK Jazz, ayemba na Tabule, ayemba na Pepe Kale, ayemba na Mandimi, abike rumba olemba ya Congo eza sikoyo na mapeka Ferre. Eswa te. Sike eswa bato ebele. Papa ye koswa même ata nde rumba ekota. Tomoni mpe Héritier Wata asali émission na stade, bapose question moko par rapport à basoutien. Yo omoni réaction na ye ndenge nini to mpe réponse na ye? Donc totala yango nanu mwa moke na sango, et puis tozonga. Ndeko Gouve ameka mwa korépondre kaka ndenge ezala. Est-ce que oui, Héritier Watanabe, vous avez le soutien ya bato nyonso ya Wenge na bino, ya Maison Mère? Déjà, je peux même pas le demander. Très bien. Sincèrement, je peux même pas le demander. Avantage toza nango na Wenge eza nini? Moto ata alobi te. Na motema ayebika ya oyo ya biso. Nga na Ferre chair de poule, tolala mbetu moko. Donc nazozela kutu te aloba na nga courage. Nayebi ke na motema na ezaka courage. Pe félicitation. Pe simba. Na babi ndombe tosololaki. Ya Jackie nabengaki ye. Après azali na mikili, après nga nazwi ba contretemps baAfrique du Sud, mambo ebele ebele ebele, baautorisation ebandako ambre. Nga na rappele te, nakobenga eta mosolo na pokwa Kabosembo akanda. Imagine nga na studio eshokanga mabe. Kabosa auti ville, aye na palais chez nga, nga na mikili koluka nga, aye na lare ya motu moko aza na Kolwezi, 2400 $ mpo na libanga. Nga na mikili mbau mpo nafutaki bacharge baperiode wana confinement. Aye atika na palais, babwakelanga yango na mikili, eda na mikili. Donc toza na babolingo moko boye, okoki koforce yango te. Sele ayaki awa, bato tu bamonaki oye toye, omonaki yango te? Oye toye, soki otye libaya atyeli yo. Alongoli elo libaya le 25. Alongoli kutu te, ye nde azokanisa alongoli libaya. Libaya ezalaki te. Po Sele akotyela nga libaya te. Aza pena mwana mama na nga. Mère nazokufa. Po azobanga yo? Mère nazokufa otika nga na ye. Mère na nga yebi ke nazalaka na ye. Donc eza makambo soki ekozala guerre mpe ekozala. Incompréhension mpe ekozala. Na kibondeko totushaka te. Voilà, kibondeko mpe na biso. Clinton nde bosololi te. Sele oyo tosololi nanu te, namoni ba encouragement, Bill mpe nanu tomonani te. Po Bill ba auto Gouve les Gaulois. Olandi moi séquence wana toseli ya moke. Soki na koloba papa sango amayele makasi apose question alobi soutien na yo nini ya bandeko na yo bobeta na bango, alobi soutien affaire te. Mais omona déjà ke na motu ya motu Ferre Gola aza bête noire. Bon, ba excusez nga bête noire te, mais c'est comme s'il y a un problème na Ferre. Bani maman tolalaki na Ferre, c'est comme si il y a un problème. Ferre aza na problème na wata te. Silence à Ferre, ça craint et surtout que ça dérange. Ferre Gola koloba te, ye moko alobi yango ata alobi eloko te, mais akoloba bonne chance, courage, félicitations. Mais eyaka kombo ya Ferre te. Question eza ya bandeko ebele. Question eza ba préciser Ferre te. Yango nde soki kote ntango bato bacomprendre ke toyeba korépondre babiloko, on a un problème. Non, nga nayaki kosala défense et sécurité. On n'a pas un problème na héritier. Déjà bonne chance na stade na ye, abeta yango esala bien, kosakana te. Mais so bapose question, batie koma motu te, kocible kaka motu te. Toloba ni intention to mpe intention déjà ya korépondre eza ke ndenge boza na problème na Ferre. Mais au moment où yo moko ozoloba ke boza na problème na Ferre te, mais yo kabola na Ferre mbeto. Mais ndenge nini Ferre na boloko omona maka balingi bafalsifie histoire ya Ferre, mais yo ndimi bafalsifie mpo na avantage na yo? Kibondeko yango nde yango wana bato baotala biso, kibondeko nde yango wana. Nalobaka eloko moko, Ferre aza Joseph Aclan, trahi, vendu par ses propres frères. Mais et pourtant Ferre ndenge amilitaka, ndenge abundaka, eza mpo na clan na famille. Héritier ayebi yango très bien. Moto ayamba ye makasi, moto ayamba ye na mama musique koleka Ferre aza te. Abeta témoignage, Ferre afutela ye même bongo ya garantie. Est ce que ezalaka nini? Ezalaka par rapport à nzembo, par rapport à Ezalaka par koyemba, rapport à par te. Ezalaka nini par rapport à koyemba? Nasepelisa bavie na nga moko boye, nasepelisa bato moko boye oyo le mosusu balingaka Ferre te, me nga na bango toza bien to tokomi bien. Nasepelisa bango, nakende na Ferre nde na okende na ye bango. Aye moko consciemment ayebi ke akosala guerre na Ferre te sur le tous les plans. Abi akosala guerre na Ferre te. Ferre aza na problème ya ndeko na biso wata te, même ata biso bagaulois nayebi eloko moko boye, toyaka korappeler kaka bandeko en ordre. Ferre aza ndeko na bino, boluka kovilipande ye te, boluka te, boluka neti mutu boattaquer, boachever, tandis que Ferre abunda mpona nkita to mpe musique ya mboka ya Congo. Soki déjà premier album na yo, Ferre Gola azalaki wana mpo apia coup de pouce. Ata ndenge olobaka ke Ferre na eloko akobakisela yo te, mais visibilité ya Ferre na makambo na yo eza très important. Tomonaki makambo ya héritier oyo ekomaki batrikaki ye makambo ya bavideo na ye, mais ye moko atémoigne, moto asoutenir ye koleka Ferre aza te. Donc mpona kolobaka Ferre Gola azalaka toujours mwana malamu envers bato, bazalaka nde trahi na bato oyo oyo azalaka na bango malamu. Nakolobaka yango wana, question ezalaki posé mpona bandeko nyonso, mais ya choisir kaka kotanga komba Ferre, ondiki aza exemple ya question wana. Donc question eza ya bato tout. Donc Ferre Gola aza na problème na motu te, surtout bandeko tout ya clan aza na problème na bango te. Baza nde mal intentionné na baidée ya malamu Ferre aza nango mpona kotombola musique ya Congo ekende ya Congo. Moi je pense so balongoli esprit wana to balongoli acharnement contre Ferre, moto na moto acomprendre que Ferre Gola aza bonheur ya musique ya Congo. Merci beaucoup. Donc voilà, merci mpo na nga biso biso tout totali tomoni question ndeko sango aposé eza simple. Kati kati nde ezalaka important, hein? Donc kati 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 ya moto ya ndenge nini, hein? Kati na nga ezalaka ndenge nini envers Ibula, kati na nga ezalaka ndenge nini envers Gouvelego. Yo message nini yango oyo okopesa na héritier Wata aujourd'hui? Non, nga na message okopesa ye te, message eza te mpo arape na problème na Ferre te. Mais toza nde sikoyo bahypocrite te. Il faut koexplikaka bato départ déjà ya makambo yango ezalaki mwa mabe par rapport ya koluka koflatter bavie na bango. Eza mabe te koflatter bavie, mais kolinga toflatter bango na nzoto ya Ferre, po idée ya dynastie eza likanisi ya Ferre Gola. Kosangisa bato ezalaki pensée ya Ferre Gola. Ferre Gola asangisaki maison mère te tout autour na ye, basangisaki bachanteur tout autour ya projet Ferre Gola. Ntango yaki kosala déclaration, aimpose mpo dynastie wana esimba, il fallait présence ya na biso Werrason. C'est par là côté départ ezalaki déjà mabe, départ yaki okoma mabe. En plus, biso te tomoni yango, Ferre Gola na prison, mais balingi babotola ebonga ya Ferre Gola, bafalsifie histoire mpo na faveur na ye, mais na défaveur ya Ferre Gola. Biso te toyebi dernier fils ezalaki we, ezalaki Ferre, mais la preuve ya maturité, ntango président abimi prison, alobi nini? Aza ndeki na biso, atikeli ye asala, azala dernier fils. À part wana, Bercy azofinga Ferre lenda na boloko, Ferre aza na prison, ye azwaki ye te. Yango ngai napozaka question, bazwi par ignorance to par complexe to po afinga Ferre au moment où yo olobi ke Ferre aza ndeko na yo, aotraverse badifficulté mo ebele, okoki jamais koutiliser moto azolinga finga Ferre mpo na faveur na yo. Oke, départ ezalaki déjà mabe, yango wana. Donc toza na problème na ye te. Le problème eza kaka ke moto akolinga asala bongo po faire plaisir na mwa bato bongo nde mosusu balingaka Ferre te. Au moment où nde mosusu na ntango ya premier album ozalaka na Ferre, makambo ebele Ferre asalela yo, na mosusu yo na lelo osalela. Mais conseil nini okopesa Héritier Watanabe aujourd'hui? Quand même aza mpe moko ya bana Wenge oyo akosala mpe mosala na ye bien. En fait, na musique ya Congo, hypocrisie nde longo. Ya solo? Te, balongola hypocrisie. Donc Héritier Wata aza hypocrite? Makasi envers Ferre. Ah bon? Toloba vérité, s'il y a un problème, aloba il y a un problème. Soki problème eza ta, sala lowa sembla problème eza te, mais il y a un problème. Conseil nini okopesa? Conseil eza kaka to baza babeti presque orchestre moko, malgré Ferre aza mwa ayant droit. Ferre Gola aza yaya. Ferre Gola, sur le plan ya carrière, eza molai koleka Héritier. Ferre Gola aza na carrière largement positive koleka Wata. Alwa mokolo afandi, ayebi kote kuna, mais ndenge azali kotelema, ayebi esika azokende te, mais yaye deja akendaki, azonga. Ferre aloba bango na nzembo ya maboko pamba: tika mpe ta mpuku ekoka nzoko mpo olobi ndoto ekokatana. Mpe kaka na kati alobi: nga nzeta mobesu na pela na moto, soko babino banzete ya kokauka, mpasi na bino ekozala ndenge nini? Ekozala makasi ya kosakana te. Nga mpo na nga, nalanga na conseil ya kopesa te, eza musique. Ferre na conférence de presse alobaki aye kocomprendre ke musique eza église te. Omona déjà ke bato babimi na bango, baye olobaka ochrétien. Ferre, nga nabimaki, kobima na nga na ye eleki ya Ferre, me bazobosana eloko oyo Ferre asala na aéroport ya Njili. Mpo musicien congolais moko asala yango, il faut badécennie esika kosalama te. Il faut bakanga yo, ozala na problème judiciaire familial. Voilà. Ntango ozobima, oke Côte d'Ivoire, oki obetela baivoirien na Sofitel Hotel plein, okiti mbula ebandi de 6 heures à 10 heures, opoli na bafanatique, bocréer. Donc carnaval, il faut ezala créer sur le champ, ezala planifié te. Bato baya koyamba, bato balima, bapola mbula, bato balinga base sacrifie mpe zéro blessé, zéro mort, zéro vol. Mpe toke na point de chute, Ferre apesi message na ye, bato to bakaboli, bake na kimia. Ferre aza leader naturel, tout asalaka c'est naturellement, po aza vraiment eli babenga ye, aza appelé. Mais babenga aza appelé, mais tu, mpo na yo, omona Wenge ndenge nini? Apparemment ondire bana Wenge entre bango babundanaka, babwaka na bapike. Est ce que ezala manque ya challenge na baartiste mosusu ya bagroupe mosusu to ezalaka nini? Eza manque ya stabilité déjà musicalement, na manque ya stabilité na vie sociale. Ya bana Wenge? Oui, ya bato ebele balingaka kobundisa Ferre. Mpo so otali bango ebele bazalaka wana, so balobi, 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 ezalaka contre Ferre. Bakokumisa motu moko oyo kutu moto aza koignore bate na bino, bakokumisa ye kaka na bulu, ozobuleki esa Ferre mpasi, nzoko Ferre mama na moto alisutu na makambo olobi na makambo osala, moso amoni te, ayoki te. Mais yo osalango mpo plaire motu moko oyo bosalaka, bosali featuring te. Bavie bozwi kutu bafinga Ferre, basala featuring te. Manda afingi, featuring ezalaka te. Kaboze, featuring eza te. Mondibu, feat eza te. Bon. Siko bongo yo moto ayebi kozalaka mwana Wenge, akoutilize o kaka mpo na Ferre, mais akopesa yo eloko te, mpo déjà na orchestre nde moko aza na bato azotindika te. Bongo yo moto osobima kotindika na nini? Mais à part bana Wenge, à part Ferre Gola, côté Wenge tomonaka père moko JDT na Lacoste, air moko na Babindombe, air moko. Est ce que eza nini eza? Biso Lacoste aza tribal acharné. Oh, tika boye. Lacoste aza tribal acharné. Puis vie na biso Lacoste aa moto azuwa yaka sango musique eza virgule, nzoka Ferre point. Oh. Po so otie virgule, phrase ezocontinue. Sikoyo Ferre aza point, kote nde suka masolo, ocomprendre? Soki na biso zu omoni. Il y a certaines choses. Emonana nango na boye, omona maka oyo oyo acomplexe ya oyo. Yebisaka neti JDT awela nini na Lacoste. Mais toyoka ke baza na problème ya production. Il paraît, hein, donc on confirme pas. Mais par rapport à. Bien na Lacoste, ye mona aza na problème ya kose ya kose produire. Akoproduire na JDT na Babindo. Ye mona aza na problème ya kose produire. Kosala autoproduction. Mais est-ce que problème yango ezalaka nini? Est-ce que oza na mwa baélément ou soit oza na mwa idée? Non, nalanga na idée te. Eza na ba jalousie moko boye ezanga motu na makolo. Amonaka bandoko bana stabilité na bango. Ye kuta azalaka na poto, ana Europe, babino bazalaka na États-Unis. Siko bozala na problème par rapport à quoi? Yo songo na Joe Biden oya koluka problème na Macron. Joe Biden toujours azalaka likolo, Macron fo ozala na se. Ozo comprendre? Donc yango naloba na eza nango ba jalousie En moko tout mal cas. placée. Yebisanga neti aya kosalela Ferre jalousie ya dynastie, bawela nini na matanga kutu ya mama na biso e ya sombe na mama ya ye na biso Lacoste. Ferre akenda to akenda te. Tala niveau akimota malamu, aye afandi, basoli. Ferre aye alakisa ye preuve ya maturité, mais omona kaka continue toujours koluka konuire Ferre po azwa nini? Mpona musique ya Congo, okonuire Ferre po ozwa nini? Oza Palestinien. Mais côté Wenge, il y a un Naloba phénomène, il y a un eloko phénomène, ouais. Nabetaka eloko mona baémission. Ferre aza Joseph Aclan. Tala lisolo ya Ferre, tala lisolo ya Joseph. Bimisa ngo. Trahi, vendu par ses propres Bimisa. frères. Bimisa nyonso. Mais Michopo. omona Joseph élevé aya kodéfendre clan na famille. Mamu Ferre asilisaka te. Boluka bonuire ye, mais musique nyonso défendre clan na famille. Nyonso babimisa chanteur oyo kodéfendre Congo na koyemba, babimisa Ferre. Auta na clan Wenge, auta mpe na famille Wenge Mosika Maison, mais azodéfendre na kaka bango te. Nde Ferre azalaka lomona papa Sheka biteke, monaka image ya Wenge na bamise tout lelo ya bajeune babima na Wenge. Moto azodéfendre Wenge valablement sur tous les plans, Ferre. Un, afutelaka te. Nde aza na mituka cher oyo bamise congolais ebele baa nango te. Trois, anon na belle voix. Quatre, asalaka bachef d'œuvre, musique nde eza lokola ve kongumela ekoma makasi. Cinq, ayebi kolata keto ya ngolo, inzo mpe ya ngolo, motuka ya ngolo. Cinq, aka na doki. Six, poids lourd de la musique africaine. Sept, représentant valable ya musique ya Congo. Moni côté formule c'est bien. Nouvelle Gaulois. Beta biloko. En tout cas, mesdames et messieurs, donc voilà, tout ça na Global Télévision, Moscou, bon comprendre. Hein, tala, hein, caméraman, hein, donc il y a Gola, hein, derrière la caméra, hein, vraiment. Hein, tala bisongo vraiment quoi, hein, hein, et ça la biso moi bien. Mais si au gouve, je crois to meki moi OK na mo banzela. Toza na ONG na biso Amani, hein, donc ONG Orphelinat Amani. Orphelinat Amami. Amami, c'est Amami. Hein, donc Amami, donc voilà. Tofandi na espace. Koyo tovandi na espace oyo, donc tokosenga mpe na bamama ya diaspora, hein, donc bocontacte ata biso bao boza na babiloko, boza na mposa botinda na Afrique, boza na kote ya kotinda yango te, hein, donc ozala baœuvre wana caritative eza très important, surtout bino boza na poto, babilamba, osali ballon ya bilamba, osali nini moko boye, bocontacte biso, hein, tokotiela bino numéro na bango. Donc mpona mwa bageste, hein, balobi bolia na bato, hein, donc bolia na bato, faut koliaka na bato, eza très important. Voilà, tokomi mo moke, tokokende déjà malembe malembe mpo toshite na émission na biso. Mais Gouve le Gaulois, tomoni clip, tomoni nzembo ya Selo Scram Kombe Kombe, tomoni baillustration, tomoni scénario. Balobi Kombe Kombe wana Sele oyo abwakeli nde Fally. Yo koloba nini? Eza mabe te, eza guerre ya musique. Sele oyo aza animateur, so abwakeli collègue ne danser, eza problème te. D'ailleurs faut yebaka déjà Innocent aboma ye. Api ntango Innocent abomi, ayebisa ye ezala kaka wana. Donc Sele oyo kaka koachever. Oh. Kasi Innocent moto abomaki ta lance pierre akwei apres mama moko. Sele oyo abendi matiala, alambi ye, alemba moko, esali bien ya mama musique. Et surtout ke Sele oyo ayebi nde guerre ya musique ekendaka, eke vraiment bien. Osati ke change yango eke kitoko akosalama ndenga. Mpo na ngai, en tout cas, félicitation na Sele oyo. Nalingaka Sele oyo mpo azalaka na amour vrai et sincère envers Ferre Gola. Toute personne est faillible, akozala na baerreur na ye, mais bolingo alakisaka oyo ademontaka na mokili ya kolinga Ferre elekaka baerreur. Sele oyo alakisaka alingaka Ferre na amour vrai. Ya na bato mosusu bayaka kolinga Ferre na amour ya semblant, ce sont des hypocrites. Omonaka basala wana neti semblant, ntanga nkombo ya Ferre bien, balingaka Ferre te. Otuna ye bowela nini na Ferre, ka po Ferre aka bon. Ferre na stabilité. Ferre aza lelo, aza Jésus Limias, aza en base, aza na bafanatique, azoteka musique. Ferre lelo aza guide ya musique africaine. Te programme ya Ferre banda yango wana. Talent ya Ferre yango na biso. Ferre alokwa baminembwe, alokwa baeste kapo, aza na bacolbat, aza na bamanganese. Problème ebanda ya bakomi koenvahir mpo bayaka kobomaka, basépare biso. Donc mpona koloba félicitation na Kombe Kombe, biso na aéroport toyanga na nzembo moko yo ya Ferre. Katalema papu. Yo toyanga so na deuxième nzembo bapeide. Oyebela azongi. Donc mpo na ngai esalanga bien, esala bien komona Poutine Baris kitoko. Félicitation nga, mpo na ngai esali bien. Innocent abetaki lance, atikaki ye wana e lelo achevé lilita. Etala Kombe Kombe esala bavie réelle, omonaka edame album mo ekuti na terrain ya monotonie na plagiat. Pour moi déjà dans les bons. En tout cas, donc pour Gouve le Gaulois dans le bon. Donc félicitations na Poutine, hein, donc Aquaman, hein, donc na Opus Pesa biso. En tout cas, pesi biso hit moko, vraiment, c'est dans le bon. Hein, donc c'est vraiment dans le bon, toujours sentir ndenge vraiment ndenge ke scénario on a des 5 moke. Mais bah coup de chapeau na c'est le Scram Poutine. Donc voilà, trop moko malia na suka na évité. Oyoki quand même album ya Mopao. Oui, album ya Mopao, viens na teki yango digital. Viens na teki album digital déjà. Koffi ana eloko ya Koffi, azalaka légende vivant ya toute génération. Koffi Olomide arévolutionner musique congolaise, acréa propre style na ye. Koffi Olomide, à travers ye, Ferre akotisa contrat na musique ya Congo. À travers ye, Ferre atindaka moto pharmacie ntongo, abrancha ye mpe déjà na courant, moto akomaka ndeke huku kuku, branchanga ntongo déjà. Ferre apanza osati wana à travers vie na biso Quadra Kora. Ferre alongola kare ya chef d'orchestre, apesi Ferre, asala remix ya Sisi Sylvie. Ferre akota kere Sisi Sylvie azalaki innocente, challenge ya koteste soki bato bayebi koyemba. Ferre moto amemango na quartier la te. Donc vie aza légende ya musique ya Congo. Nga mpo na ngai déjà félicitation na album ya vie. Ye kutu déjà akataka te, akataka te na moi. Yoki mpe album avie na biso. JB Mpiana. JB Mpiana. Balle de match. Ebimi déjà. Ebimi lelo le 24 lelo. Nayoki. Trésor Lead, Trésor Nitou derrière la caméra. Nayoki na mwa quelques sons impeccable. Déjà bango bato basu na eloko ya koprouver bato te. C'est déjà dans les bons. Est-ce que JB Mpiana nde omoni abimisi bongo à comprendre G to abwaki kaka mpo na pression ya bato? Te, ya déjà binadama alandaka pression, pression ya bato bamele kowumela ndenge omeli te. Ekomi na terme abimisa yango na comprendre je akoti na jeu, abwaki yango, mais ayeba mpe kakokutana na guerre ya réseaux sociaux. Donc il faut apréparer déjà bacommunicateur na ye mpona campagne ya déstabilisation contre promotion ya album ya balle de match. Donc fe na biso mosaka fo abima na dissension, ateka plus balle de match. Et surtout so baa na posa baréussir eloko oyo, il faut plus na vente. Tomona bacongolais ezalaka Ferre te, bazoreprésente musique congolaise na catégorie ya bavente. Tomona mpe baalbum ebele ekoma mpe kotekama, mais omona baoganga oke na iTunes baza te, oke na Amazon na top 1000 baza te. Soko bino botekaka na nayeba te, batekaka na monde palminium, nayeba te, batekaka, nayebaka te. Donc nayebaka te so batekaka na deuxième monde to ndenge nini. Mpo na ngai déjà bacommunicateur ya BCBG bapréparé na déstabilisation, baolinga badétruire mokolo mpo toyebi déjà bazopréparé contre campagne mpona konuire album ya balle de match. Mais ngai esalanga bien, bato to babimisi na décembre ya na bango sokola ya na briki na tolo. Dynastie volume 2 eza mabe ya kosakana te. Mais tomoni générique moko efuite ya Bill Clinton. Est ce que c'est ebimi ndenge nini? Okozala na bainformation? Moto afuitaka eloko bayibaka ye te. Moto afuitaka bomonaka eloko ebimi. Mais le mal eza kaka ke dynastie, bato ebele baza mpe na kati, bayaki mpo na mbongo, mais bayaki te mpona koteka musique congolaise ekende likolo. Balandaki mbongo, bakotya banzembo na mabanga, bakofuta bango mpo banuire, mpo balesa balibota na bango. Mais pourtant Ferre ezalaki mbongo te. Ferre atala eke asangisi bambiaka na babon na bameilleur mpo batombola musique congolaise ekende likolo. Mais omonaka na kati wana bato ya koyimayima bazali. Mais comment fait yo obwaki bacri d'album ya Ferre no ebimi te na 2023, mais yoki obwaka wana album na yo? Manque ya créativité to mauvaise foi? Jessica Jenga ayebisa ngai nde nanga bibliothèque eza manque ya manque ya créativité to eza mauvaise foi? Donc là directement opesi déjà biso réponse ya moto. Te, kotanga lokoma motu te. Ngai tosukaka wana. En tout cas. Tosukaka wana. Tomoni mpe sele oyo abimisi Kombe Kombe, azali mpe na bacri na dynastie, abwaki yango. Mais ce sont des deux grands animateurs légendaires, lui et Célio, moto yango conteste bango aza te. Ce sont les meilleurs de tous les temps, mais ezalaka kaka mpasi. Dynastie, Ferre Gola ayaki asala ngo mpona konuire musique congolaise te, eza nde kutu mpona bolamu ya musique congolaise. Ferre Gola atie mbongo na ye, maison ezoproduire yango, maison ya likolo, et surtout ke bato ebele bakojouer lisusu na visibilité. Ntango ata tokende te, bato ebele visibilité ezalaki na se, mais à travers Ferre Gola omonaka visibilité ekóma liso ya likolo. Ezalaka bongo, moto abongaka na nsima moto. Moto soki abimi na libulu, moto ba moto akobimisi na libu na libulu. Très bien. Donc Ferre Gola ayebi kota azomema bandeko, azomema musique congolaise kaka mpona koteka kaka musique ya Kongo yango. Mais omona bato ebele baza na complexe, po tozalaka na deux complexe: complexe d'infériorité na supériorité. Oza na infériorité po so ozalaki na supériorité, tocomprendre na bato ebele, ocomprendre make infériorité. Mais na motema malamu ya Ferre, omonaka père, papa yango tobengaki papa social, papa ere omonaki ye otala nde liboso abaki ya businessman. À part musique, eza cop. Donc mpo na ngai, Gaulois e Gaulois déjà ebimi nango, mais je pense oyo kobima na dynastie ekozala su boye te. Je pense bakomodifie. C'est que modification, baolongola bacri. Ekozala soki bacri déjà ebwakami na album ya motu moko boye, seke ekomi monotonie, ekomi plagiat. Et pourtant biso eloko tozoboya eza monotonie na plagiat. Tozolinga créativité na biloko ya bien. Donc mpo na ngai, ezaka mauvaise foi, soit eza manque ya créativité. En tout cas, merci beaucoup, Gouve le Gaulois. Donc, tokomokende déjà toshite na émission na biso. Question na ngai ezali volume 2 ya dynastie, volume 2 ekobima quand? Préciser biso soki oza na information. J'ai pas de souci na ezali ebima le 14 février, jour bato bolingo bafetaka Saint Valentin. Toza mpe na posa ebima le 14 février po totombe mbala mona eloko na biso tokozwa wana kaka na mwa wana. Nga mpo na ngai, le padre alobaki le 14 février, souhait na ye na se ebima le 14 février. Biso nyonso tu mabolongo eza na se loko aza na poto, azosala continuité ya batravaux ya dynastie volume 2. Azali à cheval entre baclip na studio, donc azotravailler vraiment au four et au moulin pour le 14 février apesa bacongolais album na bango dynastie volume 2. À part wana, babosana te rendez-vous historique ya musique ya Congo ezali Stade des Martyrs. Kote oyo ezali le padre kodéfendre musique. Moni lelo bato na bato azwa na slogan na bango. En tout cas, coup de chapeau. Mosusu abaki na koretourne, Ferre abi na kotourne, mosusu abi tokotindika. Biso mpe slogan na biso ekozala tokotonga, po ndako to ebukani, fo botonga te. Po toyoki Wata alobi akotia yango bapine, akodéplace yango. Eza mabe te, eza slogan na ye déjà. Bonne chance. Naoloba eloko moko, toza na problème na ye te. Baincompréhension na ye na mwa hypocrisie nde bagola tokoboya. Nga sikoyo nayaka moto ya vérité, nayaka pembe, naoya te naloba te toza na problème te te. Bato bayebi ke mwa hypocrisie eyali, oza teke mwa balangage mwa déplacé. Ferre bapesaki eloko te naa na plus epa Wera, Ferre babakiselanga nini? Eza déjà débordement ya langage. Soko bagola bakolinga te moto ya komanke commandant suprême ya musique ya Congo respect. Ferre ndenge aza, aza commandant suprême. Soki omanke, omanke peuple congolais, omanke so na bagola babita koya mokongo. Soko ngai nazalaka gouverneur, mosala ngai eza ya nettoyage à sec, défense et sécurité, lavage ya saki, soude caustique, date okei. Donc nga mpo na ngai koloba eza slogan na ye. En tout cas, Congo ya monene, toza na bamillion d'habitants. Soki eza mpona plaisir ya musique congolaise, en tout cas bonne chance. Mpona biso bagola, lobi eza journée ya kosambela po Yesu abotamaki lobi. Ferre aza imitateur ya Jésus de Nazareth. Donc biso tu tokeyenga mandala na kosambela mpo tozongi tolie basosolo bandako, tofete na famille mpo eza journée Yesu abotamaki. Donc tous les Gaulois gladiateurs, église. Merci beaucoup bagaulois na bagladiateur nyonso, tout gouverneur alobi église. Donc voilà, biso topesi vraiment comme ça héritier Watanabe ba bonne chance na ye. Donc Ferre Gola mpe bientôt là akobeta Stade de Martyr wana. Donc voilà, il y a de la place pour tout le monde dans la musique congolaise. Donc il y a de la place pour tout le monde. Donc voilà, merci beaucoup. Tokomi na biso na suka ya émission na biso oyo tozali nango mwa entretien moke na ndeko Gouve le Gaulois, le gouverneur, hein. Donc ya bagaulois nyonso tout, nayebi te, Gouve le Gaulois, ba merci na présence na yo, hein, na ndenge opesi biso interview oyo. Donc message na yo to mpe question moko nga na pose yo te, tala caméra, opesi mpe directement mbote na bato bakosoutenir yo. Et je et puis pense tosuki na wana. Baquestion surtout torépondre solo baquestion ezalaka maloba na baquestion na yo, maloba ezalaka ya biso. Tous les Gaulois et Gaulois, focus dynastie, bosomba bavente elekaka na nde na chaîne oyo. Osombi, otindi capture, baniati yo a pembe kaka ndenge ezalaka. Ayike mani, napesi yo mbote, napesi bozali ebele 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 botali biso. Gaulois et Gaulois, ensemble nous sommes forts. Napesi mbote na bato tout batali Gouve. Voilà, oyo nabosani na oyo nabosani. Yannick Ndulu, déclarant mystique, Arma centre ville, koko ya Liège, napesi yo mbote okotala ngai. Nakoki kobosanaka te, napesi Dadi Mavunguvungu le akotala Gouve. Napesi yo mbote okotala ngai. Napesi bato bozali ebele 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 botali Gouve les Gaulois, bozali disséminés partout dans le monde. Gaulois oyebi Gouve les Gaulois, plus 243 89 54 36 918, ozwi Gouve les Gaulois. Napesi vie na ngai Germain Mbala Monama, napesi vie na ngai Silverwich, l'homme au cheveux ya loboko mbenga, napesi yo mbote okotala ngai. Arkelia bayokisa biso soni, ozokoka koyemba te. Arkelia abi au faux chanteur ya loboko mbenga, namonaki yango. Napesi yo mbote okotala. Merci beaucoup. Napesi bagaulois tout batali Gouve les Gaulois partout, babote na biso. En tout cas, merci beaucoup. Donc derrière la caméra, toza na Yagola Orly, topesi yo basalam. Donc namoni Trésor Nito, Trésor Nito, grand mécano. Donc bato tout baza na problème ya boîte ya Mercedes, donc voilà, et pas Trésor Nito, hein. Donc bocontacter biso, hein, numéro tokotya wana. Noko moko asaka boulot na ye bien, équipe vraiment kitoko. Donc soki oza na mposa badiagnostiquer bamituka na bino, donc boya awa, bokodiagnostiquer yango kitoko. Et puis tobosani te kote tosali émission na biso na orphelinat Amami. Donc voilà, totiela bino affiche na bango, bokomona. Bato tout bazala mposa kocontacter bango mpona baaction caritative. Donc ekozala bien makasi. Quant à moi, déjà nakosenga merci bongo na Ladi Mfumu Tison Kivila Pedro, basalam na yo. Namoni Jeskin Djenga de London, merci. Merci na Teswaro, hein, Ndombaxi, merci na yo. Et puis sans oublier Stone Panzu, tala kaka yo. Donc bosabonner massivement epai ya Lili Mbui El Madre, osala bien, osala. Lili Mbui El Madre. Madre. Hein, donc bagaulois nyonso tu bokende kuna mpo arape soda, hein. Ya nyama osakana. Wana nyama na bangwangula. Combattant ya nyama mbila gaulois wana, eza page na biso, eza la mama te, Eh. eza mbote te, eza news de staff te, eza la papa te, eza bachaîne ya bapage ya babouffon wana te. Bokende osabonner kuna, eleka bien, osakana te. Merci beaucoup. Donc tosuki wana. Merci na bandeko nyonso to bazocontinue toujours kosoutenir Trésor. Toza na Moscou te, toza na Kinshasa. Donc baappel na bino, bamessage na biso, bamessage na bino ekosala biso vrai bien. Bobosana te, awa nde baachat ya album Dynastie esalemaka. Donc tosalaki achat le 18, bomonaki résultat ezalaki très positif. Bagouve gaulois bacommuniquaki, tout le monde acommuniquaki vraiment na événement wana tosalaki. Tokocontinue lisusu en ligne kaka ndenge ezalaka. Merci na mama Odette, merci na ABDZN, merci na Sandy BKT, merci na Bella Rumba, hein, Stéphanie Chucha, merci na yo, merci na Nathalie Chichi, merci bongo na mama na biso Sabina Mobondo, merci na bino nyonso tout. Restez branchés, connectés sur Global Télévision Moscou. À très bientôt, bye bye.